3, 2, 1, action. La Cour constitutionnelle de la presse congolaise moderne siégeant en matière des actualités qui dominent dans toute la dans La Cour constitutionnelle de la presse congolaise moderne siégeant en matière des actualités qui dominent dans la ville-province de Kinshasa et pourquoi pas dans toute la République démocratique du Congo, l'audience publique d'aujourd'hui, lundi 15 janvier 2024, sera toujours présidée par moi-même, Peguin Sassa, le terminateur de la presse congolaise moderne, juge président de la Cour constitutionnelle de la presse congolaise moderne. Tout au long de la dite audience publique, nous, nous allons présider cette audience à la langue vernaculaire, précisément les Lingala. Pas seulement pour la meilleure compréhension, mais c'est parce que le Congo de la diaspora, les Congolais, pas seulement pour la meilleure compréhension, mais c'est parce que les Congolais de la diaspora et les Congolais qui sont ici présents dans notre pays, la Cour constitutionnelle de la presse congolaise moderne, siégeant en matière des actualités qui dominent dans la ville-province de Kinshasa et pourquoi pas dans toute la République démocratique du Congo. L'audience publique d'aujourd'hui, lundi 15 janvier 2024, sera toujours présidée par moi-même, Peguin Sassa, terminateur de la presse congolaise moderne, juge président de la Cour constitutionnelle de la presse congolaise moderne. Tout au long de la dite audience publique, nous allons conserver à la langue vernaculaire, pas seulement pour la meilleure compréhension, mais c'est parce que le Congolais de la diaspora, ainsi que les Congolais vivant ici à Kinshasa et aux environs aussi, aiment beaucoup que le juge présent de la Cour constitutionnelle puisse procéder à la langue vernaculaire qui est précisément les Lingala. Mbote Kinshasa, Mbote Congo central, Mbote Congolais nyonso place bozali. Awa ngai, humble serviteur na bino, Zuzi Peki Sasa, le terminateur de la presse, nazali koprésenter audience publique oyo avec impact na idéologie. Tika tobanda audience publique ya mokolo ya lelo mpona koyebisa bino ke publication provisoire ya badéputés nationaux lekaki kitoko, malgré ke nazali kointerpeller CENI prochainement bomisaka babato boye te. La CENI, vous avez manqué de respect na peuple congolais na bandeko ya diaspora. Prochainement bobongisa makambo nyonso tout. Je ne crois pas que balise ezalaki prêté, balise ezalaki déjà prêt. Bolalisi bato te ti ba une heure, c'est pas poli, c'est pas bon. Merci et parce que bosengaki excuse, boprésentaki excuse na bino avant bobanda kopublier. Nayebi ke bozali na baplénière, tout comme ça, mais na bapublication ya badéputés provinciaux na municipaux, bosala so bongo te, bofandisa bacongolais bongo te, c'est pas bon. Toyebi professionnalisme ya mwana mboka Denis Kadima elongo na bacollaborateur na ye na CENI mobimba ya RDC. Bozali baprofessionnel, boyeba korespecter bapeuple congolais, ekozala vraiment malamu avec impact na idéologie. Alors esenge na bino boyebaka ke humble serviteur na bino Pekin Sasa azali koféliciter baoyo nyonso bazwi badéputés nationaux nyonso oyo bozwi. Sincère félicitation na bino na Congo nyonso, na Congo mobimba place oyo bozali, malgré ke baoyo bazwi mpe te, elobi te ke bango nde baéchoué vraiment à 100. Bamosusu se ekati bango et puis bamosusu mpe nasengi na bango bakotisa barecours na bango na Cour constitutionnelle to na Conseil d'État, partout oyo ezali habilité ya koyamba barecours ya bacandidat oyo bakoma na bango ebimi te, mpo ezali résultat provisoire. Parce que so totali, tofouiller, surtout même na ville de Kinshasa, bato mosusu oyo bazwi wana, naboyi koloba vraiment mingi, mais justice ya mboka na biso ekosala mosala nango. Tokokota na badossier wana aire moko boye ntango toza koévoluer. To nazali koencourager mwana mboka Jekobeya, malgré ke bayi mboka ebele basepelaki te na agitation na yo. Mwana mboka Jacob, ozali grand guerrier et puis oza moto obundaki na campagne makasi. Natalaki bacampagne na yo mpe nadiffusaki yo, natiaki yo mpe poids. Mwana mboka Jacob ya, oyebi ndenge tosolaka no très bien. Ozali lisu ya Fatshi, oza courageux malgré oza kombati, mais bino nde bozali na pouvoir, bino nde bakolo pouvoir. Le ba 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 lion babundanaka, les deux lions ne se mangent pas. Entre eux ndenge balobaka. Donc zala pio, kotisa ba recours na en bonne et due forme, parce que bato mosusu basepeli te, bababi ke Peggy Nsasa Jekobeya afingisi parti bango. Jekobeya apesi matière pa baopposant mpona kolakisa ke élection eza crédible te. Non, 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 c'est pas ça. Jekobeya asilikaki kaka mpona ndenge azalaki trop sûr akoleka malgré agitation na base. Mais Jekobeya prochainement kokopesaka susu mot d'ordre te ke bobima na balabala, parce que yo yo moko osengi otya kimia, parce que pouvoir eza ya bino, pouvoir eza ya bino, bokembi na yango. Jekobeya, napesi yo bacourage makasi, keye nango na procédure normale, okomona mpe ke okozongela ebonga na yo avec impact ya idéologie. Bana ya Lukunga ebele basepeli te ndenge bamonaki nkombo ya candidat na bango ebimaki te, Jacques Kambala Tshilombo. Mais ezali korévéler, ezali révélation. Mikolo bokozwa rubrique ya révélation. Mwana mboka Jacques Kambala Tshilombo, bapiéger yo. Parmi bino bacandidat ya UDPS ya Lukunga, eza na oyo babengaka sacrifice. Donc balingaki ete basimbisa yo touche, bayeba mpe batala réaction na yo. Est ce que okopesa mot d'ordre bato babima libanda ndenge Jacob asalaki, to tobanda bilobaloba? Bapiéger yo po cote na yo epai ya chef de l'État eza makasi, eza vraiment élevé. Chef de l'État kosana kaka, totala kaka Jacques azwa te. Oyo kaka ocomprendre ke Jacques alingaka yo te. Kimia na yo, calme na yo ezobangisa banguna. Mais toyebi ke Jacques Kambala Tshilombo, oyo olekaki na yo déjà trucage ndenge esalami par rapport wana, eza bavérité par rapport basacrifier yo mpo batika nani, batika moto songolo pakala. Toyebi na biso, toyebi yango très bien, matière yango. Toza bajournaliste d'investigation, toyebi mpo bato bando combattre yo même na niveau ya parti na bino, toyebi. Alors nakosenga na kimia ya Jacques Kambala Tshilombo ezala mpe na bato nyonso na base mobimba Jacques Kambala Tshilombo, surtout na base na ngai na Kimbwala, Don Bosco Bodise mpe ya bovotaki ye trop, et puis babase mingi oyo ya zone ya Mont Ngafula oyo ovotaki candidat 976 Jacques Kambala na Tshilombo. Donc bozala pio. Soki mpe recours akokotisa ye kaka, azali mosali na Nzambe, mais ezalaki je kizengi basalaki ye. Jacques Kambala na Tshilombo, courage, parce que natiaki yo mpona bacampagne na yo. Oza mwana Nzambe et puis chef d'État alingaka makasi, même si okomona ebimi nango te, mais eza résultat provisoire. Bana Lingwala bazali mpe ko bazali mécontent, mpe surtout keke bana ya Lukunga na ndenge ya bango, mwana na bango ya Lukunga na nkombo ya Christian Nyakero, nkombo mpe ebimi te. Vous comprenez que Christian Nyakero, c'est un jeune courageux, humble, très sympa, au service de la nation. Il a soutenu et puis il soutient toujours le chef de l'État malgré ba résultat oyo. Christian Nyakero asengi na babase de nyonso ozala calme, mobulu te, ozala kimia. Christian Nyakero alobi ete kombo ebima ebima te, il restera fidèle au chef de l'État, pourquoi pas aussi à sa charmante maman Denise Nyakero oyo aza kolanda biso depuis quelque part. Tokende na Bulungu kuna, bandeko. Esengi na bino boyebaka ke candidat député national na nkombo ya Ngiama Makanda Werrason, ye mpe aregretaki makasi mpe aprésentaki badouleur na ye mpe na baregret na ye na ndenge okomona ye ebimi te. Bolai na baréseaux sociaux, mais à travers enquête et magazine Écho de la semaine, bolanda réaction ya Werrason, le roi de la forêt. Soki ozokanisa ke Werrason aka leader te, nakama bino. Werrason atondisa bastade, atondisaka Aza na bafan partout dans le monde, mais na fief na ye, Werrason azwa te. Tokobenga yango nini? Nga nakojuge sikoyo te. Faut nakota na plénière na bacollègue na nga bazuzi mosusu, parce que nga mo ataki président constitutionnel ya presse, naza mpe na bajuge na ngai oyo quorum ezalaka te mpona CG, mpona CG boye na audience publique. Moye bomona bazuzi boye nyonso neuf te, to mpo bomonaki tokokisi quorum. Quorum eza atteint, mais na coulisse bazali oyo toza na bango ensemble. Bolanda nano image ya Werrason, le roi de la forêt. C'est parti, image. Peggy Nsasa, juge président Cour constitutionnel, azali kofélicité résultat ya honorable Guy Bandu Ndungidi oyo auti kobima député national ya Matadi. Révélation: la plupart mpe la majorité ya bacandidat députés nationaux mpe ya bato oyo batelemela mpe batelemelaki prophétie ya Kimbangu, prophétie ya Nkaka Ne Muanda Nsemi de Kasangulu ayema, bamotu balali pongi ya babebe, bameli mpe biberon. Révélation wana, micro, tokomi na idéologie ya révélation. La majorité ya bato tu oyo batelemela mpe batelemelaki prophétie ya Kimbangu na maloba ya Nkaka Ne Muanda Nsemi, bango tu balali, baéchoué, bazwi te, balali pongi ya babebe. Pourquoi nalobi bongo? Après barésultat ya candidat gouverneur Guy Bandu, ntango baposilaka comme candidat gouverneur, ntango azwaki, akendaka Nkamba, après masolo na ye na papa Simon, chef spirituel ya église kimbanguiste, oyo maloba na ye erataka te. Oyi makambo elekaki, nakorepetaka yango te. Nkaka Ne Muanda Nsemi alobaka yango à travers micro ya ene confrère na ngai Mpangi mpesi Mpangi Christian Lusakweno. Eyeba o différence ye na alobaka yango, maloba na ngai te, maloba ya Nkaka. Soki Nkaka alobi, seke likambo wana ekosalama. Les révélation, Nkaka alobaka yango avant kutu baélection wana esala mbola na Nkaka. Dans le cadre ya rétrospective, kozongisa bino kaka na indusa, pourquoi nalobi ke bato oyo to batelemela mpe batelemelaki prophétie ya Nkaka, maloba na ye na maloba tata, bango tu balalaki bula na Nkaka. C'est parti. Nazoprofite mpe na occasion ya enquête magazine mokolo ya lelo mpona kofélicité mwana mboka André Wameso, honorable André Wameso Lolo, député élu ya bana Songololo, bampangi ziama za Songololo, Matondo Mawombo. En tout cas, merci beaucoup na ndenge bovotaki massivement député na bino André Wameso Lolo. Kala mingi te, lolobi to après demain, bokomona na koaccompagne mwana mboka André Wameso en tant que élu ya Songololo, po ye atambola bacasquette ebele. Il est élu ya Songololo lelo, il est porte-parole ya babena Congo, et puis aza nanu nanu bachange mpe te, nanu balongoli ye mpe te, dircaba ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mpe azalaki coordonnateur ya campagne ya chef de l'État na Congo central. Mosala asali, mosala to accompagner elongo na bagrand grand notable ya Congo central, na baoyo bazwi, na baoyo bazwi te, na baoyo nyonso bazalaki dans l'ombre, basali mosala kitoko. Sincère félicitation na bino nyonso, sincère félicitation na bino nyonso na oyo mosali, surtout na mwana mboka André Wameso Lolo na oyo oza kosala, et puis na motema malamu oza nango ya koaccompagner chef de l'État. avec sincérité et sérénité. Soki tokei nango plus loin, même na cabinet ya chef de l'État, bacollaborateur boni ya chef de l'État oyo basali mosala emonani na baprovince na bango oyo ke bavote chef de l'État mingi? Moi-même, oza premier. Ça n'engage que moi, le propos tenu dans cette émission. Merci beaucoup. Toke na dossier ya mwana mboka Israël Mutombo, confrère na ngai oyo na nakumisaka mpo azali l'homme de l'époque. Nous vivons l'époque d'Israël Mutombo, oyo succès na ye ya lelo, moto akoboya yango wana te. Nakozala jaloux te pour l'heure. Biso tokosala basuccès, bango bazalaki koduto baye bafanatike na batélévision, mais néanmoins comportement na ye vis-à-vis ya bainformation mosusu, c'est contre la déontologie. Yango na nasalaki baanalyse moko très serein et puis nainterpellaki baservice ya renseignement, nainterpellaki CSAC, INPC et puis na baautorité nyonso vis-à-vis ya bainformation mosusu oyo otoki kodiffuser moko boye te. Bolanda reportage ya bareporter na ngai na ndenge bakomisaki idée ya analyse na nga oyo nasalaki. C'est parti avec Contrat Bonga. Tozali na ville province ya Kinshasa. Madame Paola Paolusi, oyo azali une femme politicienne ambitieuse et puis très compétente, très intelligente aussi, très sage, oyo chaque année et surtout na mokolo ya mbotama na ye akendaka kolia mingi na baorphelin, ye moko mpe orpheline ye. Mais même pas chaque année, mais chaque fin du mois, chaque trimestre, na moke oyo Nzambe azopesa na mpasi, aliaka na baorphelin mpe asoutenaka bango. Alingaki te vraiment caméra ezala, mais wani yali caméra caché ya Contrat Bunga. Alie na bango, aservir bango, abini na bango, asepelisisi bango et puis aza na baambition ebele ya koaccompagner orphelinat wana ya Bumbu, orphelinat moko ya pasteur moko mpe oyo naza koencourager. Prochainement tokobima mpe bafondation meso, fondation André Kimbuta, bafondation ebele. Tokobima bango mpe kuna basoutenir orphelinat wana. Eza mpena orphelinat oyo ezwaka mpena soutien te quoi. Donc même moi, ça m'avait interpellé. Nazalaki ye wana mpona koaccompagner madame Paola Paolusi, oyo azali vraiment bacadre ya mboka oyo lobi oyo chef de l'État mpe même bakonzi na biso ya mboka okanga nkombo wana. Paola Paolusi aza vraiment mwana mwasi moko très intelligente, oyo aza na expérience na monde na biso ya politique. Je l'avais accompagné dans le cadre ya Santutement Bokamona Bokakokila Contrat Bonga l'image. Tika na félicité mwana mboka Robert Nyondo, oyo abimi député national ya bana Mwanda. Ndeko na ngai Caleb Mavinga apesa bafélicitation, komisa bafélicitation na ngai elongo na équipe na ngai mobimba na mwana mboka Robert Nyondo. Tokoya kotala ye soki Nzambe akolinga, parce que tozali mwa bloqué mikolo. Il faut tosala bacondense ya barétrospective ya émission na biso Enquête et Magazine, na Écho de la semaine, na Congo Exclusivité, na Info 7 et na Info 15, pardon. Toza bien concentré parce que janvier ezalaka normal mois oyo totielaka bino barétro, baactivité nini, bareportage nini ekangaki na année oyo tosalelaki nki bino. Yango nde tosacrifiaka mois ya janvier mobimba. Ben, actualité eza koyebisa biso ke baélection, il faut toprimer yango moko, parce que yango nde population eza kosenga, mpona naza zuzi ya population. Toloki bana ya Kasangulu basepeli mpe baremercier CENI ndenge bauti kopublier kakanda na bango. Député national oyo bavotaki mingi, oyo lelo abimi député national ya bana ya Kazangulu, Mpangi mpe Simpangi, Ekala Mpangi, le génie blanc Didier Budimbu. Même si les gens ignorent, même si les gens ont combattu, mais jamais abattu, Didier Budimbu, le génie blanc, toujours fidèle na mokonzi ya mboka, n'est-ce pas? Martin Solo yebisa génie blanc Mpangi plus Mpangi, makambo asali akosi bato ebele. Bato ebele bazwi coup de tête ya Zidane, mais tokocontinue kosoutenir ye na mosika. Didier Budimbu, jeune moko play, mwana poto, diaspora, me moto ayindusa yanke yakuza, moto asololaka, moto mpe akabaka, on ne peut pas ignorer génie blanc Didier Budimbu. Félicitation na yo, honorable Didier Budimbu. Bomoni ndenge asepelaki, botala mwa lutonali oyo. Publication ya badéputé provinciaux kala te. Soki bokebi te, CENI akopublie lobi to après demain, mais ekokóma date ya prestation ya serment te to ya investiture ya président lisusu oyo tozala na stade de Martyr le 20. Mais na sur avant le 20 bakobwaka déjà, mais nasengi na CENI borespecter population. Ekoma ti baheure tardive wana te, c'est pas bon, c'est pas bon, parce que résultat nyonso bozala nango déjà. Akwa boya komisa bato ti ba ti so babutu butu, sauf que soki tactique de jeu moko esalami ya mabe, wana nde bokosala ndenge bolingi. Félicitations na badéputé élu ya ACP, parti cher ya mwana mboka Gentiny Ngobila Mbaka. ACP, parti ya sika, mais quand même emisi badéputé ebele. Donc Gentiny Ngobila azangi mwa ministère na ye moko te, mwa mibale te, même si bakwak. Nayebisaka yo, nayebisaka Ngobila, baza kotruquer yo. Baloba na ngai azalaki nganga, mais bakomprenaki te. Ti sikoyo bozokontinue kaka kotruquaka mpe Kinshasa. Moi, suis journaliste d'investigation, je suis pas flatteur, je suis pas quémandeur, je suis juste le seul ya koavertir mpe ya koya. Ngobila, bakosimilo bakisi. Ngobila, keba na entourage. Ngobila, bakokosela ko makambo papaci. Naloba yango maintes fois, maintes fois, en politique balaka trop sûr te, balaka trop sûr te en politique. Ngai naosala mosala na ngai soni na toge. Je suis journaliste d'investigation et puis zuzi ya bana mboka, bayi mboka, tous les crocs-en-jambe, tout, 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 je connais et je les avais. Tokoti baconflit kuta ebele na bato mpona bavérité. Ngai naloba, soki gwe ya prophète Konde eyalaki te, soki j ezalaki te, soki Esaïe eyalaki te, mene lero biso bapeki tia sasa tongo tozala wapi? Félicitations, sincère félicitations na double brassard, mwana mboka honorable Christelle Voanga, mwana classe na biso, mwana classe na biso, mwana mboka Christelle Voanga, vraie chérie, très intelligente. Ya mbala oyo nayebi ke balobi wana ozosala ya basystème basystématique, continue nango kaka bongo. Natiaki yo poids na mosika po osalaka mosala na bien, oza mayele. Nzambe asunga yo, mwana mboka Christelle Voanga. Sincère félicitation na yo, sincère félicitation na double brassard Patrick Muyaya, Patrick Muyaya ete. Sincère félicitation na triple brassard, mwana mboka Patrick Muyaya. Azalazala Patrick Muyaya, oza na gwa. Patrick Muyaya, oza na nsima na loketo, malgré que l'heure moko boye kobenga boye koyamba ekomi mpasi. Moza ya biso ya ngai, oyebi campagne ya liboso mpe Kinshasa abeta yango ya mibale ya oyo nazalaki te mpona kende kosala campagne ya chef de l'État na Congo Central en tant que leader ya Congo Central. Nakopanaki vino André wa Mesololo, mais totiaki plus na mosika, tolekisaki baélément na compte ya masa na ngai Simplice. Masa na ngai Simplice, masa na ngai mwana chik na biso Simplice. Est-ce que si ozongi États-Unis, masa na ngai Simplice, merci beaucoup et sincère félicitations lisusu na honorable Patrick Muyaya azala zala. Et la sagesse et l'intelligence l'appartient. Honorable Chikuma, honorable Eric Chikuma, nabenga boye rien, nabenga boye ata SMS rien, mais c'est eloko te, mais histoire echangeaka te. Ngai oyo naza toujours le terminateur de la presse pe Kinshasa, juge président ya cour constitutionnelle, constitution yango oyo toujours. Nazali ko encourager bandeko ya CPC, communicateur privé du chef, nazali ko féliciter bino, nazali ko encourager pe bino, mais CPC est égal à ya boyokani, est égal à lisanga, est égal ya ya misala biso nyonso na CPC au service ya chef. CPC elingi tribalisme te. CPC elingi boyokani. CPC est égal à union fait la force. Yo yaka na idée na yo, yaka na idée na yo, tovandi na table moko, to accompagner communication ya mokonzi, to accompagner ba action ya mokonzi. Donc quand on dit communicateur privé du chef, eza bimpiaka mpiaka te, bikokolukoku te. Bo raisonner nini chef de l'État ayebisaki bino. Nazali ko interpeller mwana mboka moko boye, ndeko moko boye, atindi na ba audio, abosali ba jours, bazuzi na bino. Monsieur, je suis Peggy Nsasa, le terminateur de la presse. 23 ans d'expérience comme journaliste. Journaliste pe ya mika te. Autant on a la jeudi polémique. Fatshi Beton, Félix Tshisekedi, grand prêtre, ayebaki valeur ya Peggy. Chef de l'État pesaka mutu na mutu valeur na ye. Et lorsque le chef de l'État m'avait reçu, Lole Kitaki, le chef m'avait dit, m'avait instruit, Peggy Nsasa, bato nyonso oyo baza na vision na nga, ba oyo nyonso bazo travailler na kombo na nga, na idéologie na ngai, accompagner bango sans intérêt. Moni ngai na mokonzi ya mboka, ngai na mokonzi ya mboka, moni ngai na mokonzi ya mboka, na Chancel Mbemba, na Malaïsa, audience privée. Moni ndenge chef abelelaki le Terminator, nga na réplikaki grand prêtre Fatshi Beton, tokokosana histoire te. Donc naza journaliste ya mika te. Soki namonaka na président te nde okolobaki o chef ayebi ngai te, chef, le chef connaît le nom de Peggy Nsasa, le Terminator, ayebi inosa na nga. Alors cesse de dire ba audio ya ba haine wana ki na koboma bino, même la spiritualité ou tout yo eleki na spiritualité. CPC tosengi boyokani po moto akoya kobangisa moninga ate. Moi je parle avec le président, nga mpe nasolaka na président, okosanga nini, okokrimasenga nini. Et puis le chef n'est pas tribaliste. Chef de l'État aza na esprit ya tribalisme te. Soki azalaki esprit ya batribalisme, me na biso bapengisi biso pusana pembeni na chef te. Donc na interpellé yo, CPC ezali boyokani, CPC elakisi lisanga. Et le vrai communicateur oyo bakoma bafrançais bafoti te, oyo bakoma bamonotonie te, nga azobetela nga neuf, parce que moi je suis là pour la visibilité ya CPC. Moi je suis de l'audiovisuel. Nga na moto ya presse en ligne te, na moto ya presse écrite te, na moto ya inosa, na moto ya mbanga. Donc botiaka na liste na bino ya mbika te. Totikela bato ya français, bato ya français, totikela bato ya ba page Facebook basala mosala, totika bato ya armée numérique, bato bavatar, bato ya ba Twitter, mosala bango. Nga kuna eza monde na nga te. Ngai bopesi matière ta na beti. Rendez-vous nga na bino le 20 na stade des Martyrs pour accompagner le chef. CPC toujours, toujours au servir de la nation. Alors mwana mboka Sneg, sangisa bana mai tu. Mwana mboka Sneg, sangisa bana mai tu, même moral, idéologie, tout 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 pas. Towana boulot ane oyo ya kosala te. 5 ans oyo towana boulot, towana temps à perdre te. Nous devons accompagner le chef de l'État. Eloko nini nabeti te? Presque nyonso yango wana. Presque nyonso yango wana. Ok. Sincère condoléances na professeur Maro Mawana, l'expert immobilier oyo aote koperdre mwana na ye na kombo ya Overdin Mimene Mawana, oyo akufaki na front, azalaki soldat, un bon soldat, akufaki na front embuscade, na embuscade ya bamilice ya Mobondo na route ya Bandunduville. Aote kokufa, comme on dit en latin, repos in pace. Mais courage, courage, grand prêtre Mawana Maro, oyo ozali expert immobilier, professeur d'université, yoyebi, yoyebi. Courage, courage mon père, courage, courage. Salutation na salutation mpe mbote mpe na dédicace ekende mosika epai ya grand frère propre. Merci, Maud. Eloko na propriété. Déjà na oyo batanga. Dédicace représentant chef. Mpona kosukisa émission ya mokolo ya lelo, nalingi napesa basincère félicitation mpe nayebisa na haut représentant de l'autorité morale Tony Kankushiku, oyo idéologie ya plateforme électorale et politique. Haut représentant, oza na eloko na poche, oza na gwa, oza moto ya idéologie, mais bato ebele baye pembeni na yo, baparti ebele ye na pembeni na yo. Tala bango na 4 miso, bambuma mabe bazangi te. Nakopesa bainfo, nayebisi na haut représentant de l'autorité morale Tony Kankushiku, plateforme c'est bon, idéologie c'est bon, mais oza na infiltré. Nakopesa yo babei ya bien, parce que nga nalingi yo, oza na vision ya makasi, mpe surtout oza kolanda vision ya chef de l'État. Mais bato mosusu bana vision moko na yo te, baosala jeki zengi, nayebi bango. Okomona video oyo, ntango okozwa yango, bakosala motu wana kolanda ye te. Moto ya liboso azalaka motu wana kolanda ye te, se ye nde moto akobenga ye oreprésente ke motu wana aza bilobaloba. Ngai nayebi ye bona boye, keba, seke ye nde au représentant de l'autorité morale Tony Kankushiku. Nakoya korevese bato tu na plateforme na yo. Fo bato oyo baza parti moko dini, baza crédible. Toboyi lobi babenga yo infiltré, babenga yo traître epai ya mokonzi ya mboka. Po nga naza journaliste d'investigation, nayebi, et puis nalingi chef de l'État mpe na koaccompagne mpe yo. Merci beaucoup, Son Excellence Tony Kankushiku. Tokokutana kala mingi te mpo todéveloppe makambo mosusu. Bonne année, bonne année. Mpe nazali ko encourager mpe koféliciter bainitiative ya kosoutenir bajeune. Kosoutenir baaction ya bien, kosoutenir bakongo oyo baza en difficulté, kopesa na droite, gauche eyebi te. Mbuta Dieudonné Bifumanu Nsopi, coordonnateur ya notabilité Congo, merci, merci Mbuta. Bolamu nyonso ozosala epolaka te, bolamu nyonso ozosala, chef de l'État ayebi yango. Bato bakokamwa ke ntango nazwaka chance ya kosola na chef de l'État, même 2 minutes ya pamba, tolobaka mingi. Mokonzi apesaka ye besoso belepeki soutenir bandeko na Bakongo. Bakongo bana vision na ngai peki mikolo totya mbanga te, faut tya mbanga, chef ayebi. Alors Bakongo oyo baza même moral, Bakongo oyo baza na idée ya kotombola jeunesse Congo ya babe na Congo, nakotia bango poids sans condition, sans condition. Ya mbala oyo, baleader babe na Congo, bopesa chance, bopisonne bajeune, bajeune bamata, bajeune bazwa misala. Fini makambo ya kofinga Bakongo, bajeune bafingaka bato odidi finga bi. Fini 5 ans oyo ya Fatshi oyo, bajeune ya babe na Congo, biso bajeune ya Congo central, il faut tozwa misala, tozala soudé, toaccompagne bambuta na biso. Yo soi-disant mokongo oyo misala kofinga bakonzi, kofinga bakolo, biso moko bajeune ya Congo central tokos'en charge na yo. Bonne année, bonne année, bonne année na Papi Ntsasa, motema ya Claire Mabela. Bonne année na Nathalie Ntsasa. Bonne année na Christelle Ntsasa. Bonne année na Jojo. Bonne année na bino nyonso na États-Unis, na Las Vegas, ville de distraction, naza koya. Bonne année na dynastie Ntsasa mobimba, dynastie Ntsasa mobimba, Didier Ntsasa, oza ebele, basasa nyonso sous la supervision mpe na bénédiction ya grand prêtre Jean-Pierre Ntsasa. Même si les gens ignorent, tokobosanaka te Félix Ntsasa, bino tout batsasa nyonso ya Titi Ntsasa, boza vraiment ebele. Batsasa nyonso ya Yvette, boza vraiment ebele. Batsasa nyonso ya Yuyu, et avec notre père, le seul qui est resté avec nous, le vieux Kissinger, grand prêtre de Nzinga, oyo tokobosanaka te, kolo histoire avec impact na idéologie. Tokomi vraiment na suka, pratiquement na suka. Mais merci na bino nyonso bozala branché mpe scotché na bachaîne partenaire. Bosabonne massivement na Congo Exclusivité oyo ezali chaîne na ngai. Congo Exclusivité oyo ezali chaîne na ngai, Congo Exclusivité TV ya ngai, eza chaîne na ngai oyo. Na kati ya Congo Exclusivité toza na baémission ebele, baémission ebele. Toza na Neko de la semaine, toza na Info 15, toza na Carte rouge oyo kala mingi te bokozwa yango. Boza na baémission ebele, boza na baémission ebele oyo. Tokutana na bino, rendez-vous le 20 janvier na stade des Martyrs mpona toaccompagne mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tokutana bino mabala nsima eza koya. Audience publique ya mokolo lelo esili awa.